un grand chanteur na kati mboko même yo mo chanteur ne chez yo na litoi no mais sengata na litoi na nga grand chanteur to la nit bien donc pas na yo na on comprend que faire pas un grand chanteur na litoi na yo aza grand chanteur na litoi na nga grand chanteur il y a beaucoup de grands chanteurs au va surpasser na chant pour ça on a la dimension chant on a dit fiesta makasi faire ne chante pas fiesta suspense ndeni ni faire mdaboma cartel là yo e baté ndeni yo na expliquer que ba fali banda futa ba $500 ba $600 na mois et si là attend faire aïe. Bonjour très cher internet, bonjour à tous et puis bonsoir na bao ta la biso na ngonga pourquoi yango site na bino o bolingaka mingi pe site e pesaka makambo Vie Nouvelle Média et na mopanzi sango molobeli o apanzaka nteke aji arubu kisisi na waruganga almutaba almukaim almutak almuhaka yeyo penandeka tolobaka fatulub matulub anam donc to ya wapo to pesa bino makambo pe to lakisa bino invité ya kitoko o pe aza moko ya bayembi ya minene na kati ya mboka na biso pe aevraka na orchestre ya munene epa ya vie na biso Quadra Koramani Kofi Olomide oyo apesa makambo ya minene na kati ya mboka oyo alingaka bato pe o asalaka musala ne kitoko abinisa pa binisaka lelo tozana moko ya ba musicien na ye oyo asailaki bino vocal ya kitoko Aipolo tozana ye ensemble donc le quoi tozana ye na osepela bino pena bomona epo mitune eza ya biso ba réponse eza ye donc biso tozana pona otuna ye a répondre biso pe to yeba ti lelo azosala nini aza wapi akenda wapi to aoyokana te pona nini. Bonjour papa. Ouais, bonjour Adji, bonjour vraiment. Na yo kelo mo lobi azoyokana tete ko yokana na basansi ni boro na beta muketu dia mini yakani ya kwela ba musa muni toka mamba mugiyungulu kya muta mini baby di mini mama yendi miguni na mamtu mini ranyu muserka ya dia balore mama amienda kumuziduri ya kwati mizidi ya mini nani kamumongi amienda kumuziduri ya kwati mizidi ya mini nani kamumongi les rames power papa didi del pirlo Saint Rolls c'est James babi anzembe Hi Polo, hi Polo, hi Polo, give Willem Polo, Polo wamanoena katikate bale, tuto turune zamba na matone mi bale fimbaye so ya muninga tsombo anetera motso rouge tuta ti alingiza ngangaye alingiza kotangaye alingiza komizanga na na mola gati kala kala mama karola gito Adu Bosco na US les grands mots pas quoi Koramani Babian Zembie. Merci beaucoup, j'espère qu'il a confirmé bino pona relaxa bino ke yé muto asala vocal wana na dédié vocal e pa ya bana makala mi balé ope baza moko bana ya makala Nogaël Amani Lushombo mona muswahili propre mobala poil na pesi yango lisusu pa ya Guy Basket mokonza des saisons donc artiste na bino yeyo Yemoko Aipolo yeyo tozane ensemble Aipolo tongi to pozo ka question ya liboso ndenge za ka mbobo mesano ba fan na yo bazotala yo okopesa bango parcours na yo ya carrière musicale na yo Nous baba Guy Basket mokonzi des continents Guy Basket a idéologie bien pour wana na mtu na kati na nga secteur nga mwana makala na botem na makala na koli na makala na idéologie puna ke do idéologie na nous ça petit vanda bodon na nga makala bien que na bimara tongo kinda ba mboka wana na Sénéchal mais parcours na makala na bandindule na makala na tangi ba primaire na makala na Saint-Mathias na vide na DVV dans Ngolo institut Ngolo na makala na Zwadip bandule na bande na ba massa na nga ba Charun Zimbu akenda tika biso ba massa na nga ba descend ngala ba kenda ba tika biso mais si le loto okoba ba Thierry Migler ba Ali ba Thierry Mananga notamment Serif Gidol Vavansone donc parcours nezo kenda to bosser tinenga ya rosala na bossman na secteur ba super stune on en a reprimé tant que grand chanteur il y a secteur il y a commune pour après ba na biso ba ilo kanto binotu boyebi melankampe ba ilo kanto ba na biso redi amisi quoi Bastino Mubi, mon oncle quoi. Wana oncle na ngai na nenga kisangani mais ngai siko
na yaki wana après bango na primé na champ na nenga makala bato tout ba comprendre qui peut ba exprimer qui peut na que non te yo faut taquer na yo taquer na moi ba yolo na poussane na yolo na leki campings na epina na concerto to kutani na ba dizo mtami manga na masana nga Mizuma Kwayala azana Paris na minute Mizuma Kwayala tutangane chiki pendant nga 3 fois na pemene na bana pemene mo na ba mo na nga po aibike ma réponse est à la ming exact boué au salake attaque à G na Black Story wana ba focal mo na beta on a reprimé ma beso e bande ala so na me souvenir nango mawala ngaye zelena linga boyangalanda motwe mo solo oh Dieu le Père pourquoi tu m'as créé ainsi pauvre nazanga zelena linga ntema na misuli lembo nazanga jomando tambo Mizuma Kwayala pichu d'Auster ba vocal moi batan wana to bossa wana ba masana nga ilus Jimmy Adoli ba Brigade Sarbati ba Diego Kao Suira Mundelu Grand Dormeur ya monde Suira Mundelu o tozane lelo na kati ya quartier latin zo kanga drum Suira Mundelu beta mbrugudu yepe to alane dans zo mona to bandine na moi beaux enfants quoi na bossé on a baya na boulega te fona take Big Stone pour faire des FAO les grands prêtres sénéchalais hein grand kunganer ya osaranate ala ina posa ba chanter nde sala igana santai caractère à chananga na charisme na nga fona take Big Stone na kende pas sénéchalais na yemba na elongo po na captiver sous mokili nde na rokende na kuta 350 chanteurs déjà recrutés si vous faut basa la so bande ni ngana ko mona mutasuka yebiga na tanga na bakini lelo kunga na kine beba baya ba koma wemba na bafanti batana biso to kola batu ba yemba na so santi mwana yemba pena norme ya rumba ya li fiesta pena ya li donc vocal mne do captiver mais lelo koma ba wasario koma ka net mo biche bimande mo bimandunda na habite quoi mona pe mutacha on a maleo abatu bando sombango ba oliango mais ba fo bandule na kangi na Big Stone na côté là bango na eba na emba jour ngo Dieu donné en Ngumba témoin Dieu donné en Ngumba un grand journaliste ya mboka oyo hein Dieu donné en Ngumba la on a recrutement na bando pa sola na emba Solange na kobanga na kolenga na koka somwaliwa elimae yo motema anga mwana mama nazwi lisusu liboma ya kolinga eske na kokoka kobosa na solara a Solange yo motema na kobanga kolenga samoro na kobanga satana kota mabe ngasengi na biso toroboya na kopesa rasoni Solange aurora Solange mama talanga wa motema mokobete na façon ya kopoma moto Louis Santos vraiment tu m'as rendu folle le loto lingana lobi toboyana na kosuka wapi olukelinga liwa ongayo na kokarachwa Solange ara Solange Solange ara Solange merci artiste Royemba Tenzebele ya Royemba oui wanokoma qui pas avait des FAO sénéchalais et au sala gesenga il faut 3 chanteurs si on recrute tout bazwaki balanda pour na ba tourner d'Afrique là ina ngo pour représenter album na NSC de Londres na sirboye bien de to rotake to kei ba Afrique to beta fort ba stade kili to parcours na des grands saranate et au sala tant mo bo sentiment na ngala ming na parce qu'on a le quadre koraman il veut me pas te yo benge sobi obenge fe beng lo ba fe na biso ya boga so benge fe mo pa honnête na âge no don na habité quoi papa mo pa le quadre donc papa moko to tigala na légende ya mboka ya Afrique
donc mutu o photo betela ratolo quel lo so combat mo boeza que non faut ba bimisa ba bactère à champ bactère andule pour ba défendre Congo. C'est le quadra Koramande. Yo ozokumisa okumisa mingi le vieux quadra Koramane mais na Congo to yebi ke via ranking o pe ba misie ba yebi eza vieux quadra Koramane mais na moni yo ozokumisa posaka misie na yeto ndeni. Ah, ranking nanani. Ye moka mi benga vieux bola to bia na vieux ranking. Ye abenga bongote. Ya za na ranking na mujuta yo je mona nani yango na ranking na le quadra. Yo za na ranking na mbongo makasi bongo. Bi muta simbisa ba petit touche yene muta sala ka boda vieux mo bo mystique. Ono ya simbisa ka touche yo monaki. Bon, on doit continuer mission. Nous petit moko, yo tanga petit moko, oyo basimbisa touche. Ça va te retanga bango mais si côté tozo continuer nanu, te tozo continuer tozo koba après. Petit otanga ndazate. Petit otanga zate. So ipso ala ko linga otanga e. Bon. Na ye wana ya osala na Kenya parce qu'on a boulé na bité fonga na takeka pa le quadra Koramane songa mbeli. Donc mutu oyo nde siko na santaki na champ na kati ya mboka po batana ba King Kester bali. Bah ekumani kwa ekumani fait beaucoup ancêtre ya champ ba alaki manga na tala isko dimension ya degré ya champ ou le quadre dans nos exprimer de senga ifuna ya pembe nae na kangama nae pour na m'épanouir na degré champ na degré ya cantaisme ya ba spiritualité ya vibration pour au captiver public nde na ero ya wana na kutana na le quadre na Kenya. Oui, bah, kokota na okota boye moi tinda ba benga babi. Kokota na okota place vanda odama tu nanga yi. Abi apetso ya gya na boya gya za tetia bima nanga bima bo abi mona nga kene na yaka na ebu abi yo na fere na legi na shana bi. Oh. No panza fere mabe. Oh. Websa ke vina ke yo panza fere. Ouais, so tuni les Rambo, les quadra Koramane na websa yo. Yo po yebi ko panza fere na champ. Yo yebi bongote. Eza question te ngana ba ngana za rapona ba question donc ba réponse eza même ça quoi dans na panzae pour na ebi ngana ebi na panzae tam souve mo so avant de tourner bo faire là neni ya na so gate ya na teta na chambre yo mo on est na doute mais muto ayebi o dans lito ina vibration on comprendre bou les ramba bo mo ni abi o panza faire a teti mabe to tout na chanteur mususu chanteur moi mais pas des fois tout nisko jeune sana ese makuta yo na makuta na panza makuta be mon ba tutor lo ba panza bango lo ba panza bango mais ngala bimisa ba fali na bimisa ba bourreau yo kampela na bimisa ba samchintu na bimisa ba Suzuki 4x4 mikolo kutu nazana fali di kapazo mbama ka ba Elton John comprends lo le ramba esanga les quadra Koramane alors bi moi na mayo zo mbama ka ba Elton John. Et puis, on a habité dans le premier champ, c'était Fali quoi. Pendant que on a champ, on a kangamakasi. Bou, les Rambabi, c'est là na yoka yo, na vidéo yo kinga bi vraiment tu chantes très bien vraiment. Et puis singa so no yemba non, na bando yemba Washington. Washington otikanga na tuna, Washington otikanga na tuna. Banda evalia kamuma bolingo kenda na mboka nini. Washington motema nanga o dynamique likonga exception besa maladie sans traitement chimiothérapie on se fait ma frère si c'est sans succès Rita Borola au secours Fabikata sala ba ninga no yemba yo sala dio on comprendre lo va vite on comprendre donc na yemba dio na lukiango Washington otikanga na tuna Washington otikanga na tuna bana evalia nguma bolimeke na mboka ninye Washington motema nanga dynamique ligonga na sa maladie sans traitement chimiothérapie sans effet vous comprenez pas sans soin va bi vraiment bobe bana ka ndeni na defa o pe ko mabulu Mabita verbe au orchestre pour faire ça orchestre koufi quoi donc namda débrouiller walinga zonga kina zonga verbe ndengwana c'est bon ngana otigolo balare pas Gilles ça na olanda mouvement na kin le roi pe na Kenya na laina ndo primé tant que grand chanteur à Moka mopa o muta bengisa yo oyakin ouais et singa so ko miga kin lelo ba quartier la temba mo bando travail les jours on a mais so na memi on orchestre na temps o na mona baya ba yo ka moi kelo Bon dimanche il y a ça on ba bokoza ba chanteur tout boche bango on tout bando pasolante après 3 jours
nga bo benga na public na nga te bo benga ba public na bango après 3 jours ne ba juger que na yembi danger. Merci. La esco boule que fona kitakin bala rango pe le quoi datika kia to bumango banini les nga motan yo sala gabu les ramba su pe faire na mouvement wanga la kana bankenya na yo boule que na bia lo wa faire na fali ba Jessica mongo na kata quartier la te donc nga fona ko ya na ya poto panzasko nteke longo na bayaya kokoya na okoya kini nde ya kosala la parcours akoyaka wana dikapa beta droit chemin wo na Kenya bito yokango biso tu buye osala peke na yoka mbala sima pe buye no ofere pa longwe na bien ndenge wana nga pe na yo yakini na esko koluka les rambo na parler tokutana na rambo nde ni na baki na mais tant que musicien par connaissance il y a oncle Ressé Olomide oncle Ressé mon oncle. Oncle wa pesa idéologie na mankam oncle Ressé vraiment ce ba oncle tout ba la net yo na mbise quoi donc yo sala que oncle Ressé a benga le quadre nani wana obabi aloba singa so ibsagi ke no so akomika kin aya obosena kati quartier latin les ramba bi ça na parler le temps qu'on a que na parler les ramba bengi ferré donc quoi da bengi ferré on fait ça le mois à bomber na sima kota piscine on appelle na koti non yonde babita yonde babia yemba na bandiga wo yemba babi kata na petit mon lito danger ça dire soit ndimi o na jeu quoi gola na tala bo faire obima ngos ko na tala ya na mais ya le mois déjà beta babor mais aye ka pa yo kanga bon dire ya ta yo kanga lo ko le ramba lobi Bengue pour ça les so tester donc ça tu comprendre bien et pas ça le sanga tester te po yo kanga donc fait tellement na ça na panzae vous comprenez veut ce que tu gana bord wana et puis sango ya no na jeune moi ba ka panzae ya pe so susine ala ka kutana ya ngo ba ka panzae atala nano izrande ya pa ya pour déjà be ça ke fo yo ka ya morazo ya wa ba nini babi wana bani aya sango tout na sango mbote mama yembat na concentré non na bien vraiment les ramba bien yo kangai oh ya yembako na concentré sur bien na bien wana on mi lo bela ya pressé ma be mais fona yemba yo kanga quoi oh ya baksara ya yembat moi doute moi chumeza là qui pour faire moi ça qui déjà présent chuma ndeni yo rappelle pour faire un grand chanteur na kata mboko même yo mo chanteur ne chez yo na lito ino mais chengata na lito ina nga grand chanteur surtout l'année bien donc pas na yo na on comprend que faire pas un grand chanteur na lito ina yo aza grand chanteur na lito ina nga aza grand chanteur il y a beaucoup de grands chanteurs au ba surpasser na chant donc tout le bagage na succès parmi bato ba yemba na ba fois mo bongo ozo comprendre kati yo te très cher internet ngai te nga na lobby na nga na tuni na ba ke ba question ezanga a lobby ke non ti lelo na yo ka faire qui grand chanteur na été na yo ka pete ka yemba danger de zaka moi succès de zanga te do bino bato Holanda ya moni ndule na biso ya Congo bo sal sa ngoma sécurité bato mo zo ndule ndemo des arts mo hein ndule yana ba norme rumba ezana ba norme odembe ezana ba chant fiesta ezana norme o ba embela ba chant nzembe golega mingi na TV sali succès mais ça te ke ba embi danger na chant ozo comprendre lo na lobo ba petit mo be ba beta ba décalage zo sala succès là que ba emba danger et ça pour ba lobby te ke ba emba danger mais so zala fait mon we ram dans le ba ya emba danger ba tutu ba non di maga ba on di maga petit voix ne on a emba na ba décalage danger na chant ndé mo na ba ya ozoloba na lobby te ke faire ya za faux chanteur mais na ba za grand chanteur a ba tutu te pourtant on a dit devant je vois que faire na mo na te pour ça na la dimension chant on a dit fiesta makasi faire ne chante pas fiesta surtout l'année bien des gars le bara pas vieux au leki et pe au leki oza conscient yo moko marambo lo ba au leki na pas solé ma ben na chant na est-ce qu'on a télémi ya yemba tali oh yo suga wana donc kota ko leka wana yo bang so makasi ya au monde so ya zana na lo babongo te yemo ayebi to téléma ya yemba na concentrer la tali le quadre troisième yemba na e to tali le quadre le biso de le quadre bi yemba na bando yemba ya plus lito ipe mena muno na ngai ayo kamela na embi na sentir que quand sito na embi déjà mutu fa jijete na kati ba longola ga lito ah boyo na orchestre bato zemba no ga neti leader an à part ndengwano emba su neti nani na c'était na emba wana
na yembaka pe ndenge boyembaka yembaka wana abi oh ndenge bango bayembaka yemba ndenge bayembaka wana ndenge bango bakanisaka so azomatamata donc azoyemba danger loko azomata bino tuna kin botikaka na eloko wana lite oyike moto azomata grand chanteur atie te bavwana mike yango eboma ndula Congo boyebaka te moto azoyemba sans norme mais po atie voi mwa mokie bobando oyoki nde azoyemba danger ezalaka bongo te na kine ya bongo petit mot pas koya bando gangane nzambe le roi raté fois mukie batu basepel na ye non bato nyonso boyembaka likolo donc ai polo babi alobi boyembaka bien te bokosa bato donc faut boyembaka bien faut bayembaka bien faut bayeba pe que non ndulango eza ya batabulei comprendre ndule eza ya bakester ya bapapa wemba mando yemba likolo ti siko abanda koyemba ngo na norme ozokelo na oloba norme ya fiesta papa wemba a quitté son orchestre pour entrer chez Tabouley pour comprendre la fiesta tu vois indusa zo comprendre kunga foza yoka na nuneti ngozoyo kangana kolele payo sali okangi matoy ngata na ndoto na lingi nguduze ngala pénétrer mémoire na yo. Et comme était étranger, comme on a immigré en séjour illégal, il y avait vraiment un scarot qui corrompt, pardonnerait. Mon tour de kinga inasi na lingi. Mais pour on a le côté ali fait le. Au sentiment norme. N'habite sur le mode de Grimaud, pétion on va embarquer parfois le courant va embarquer. Bato ba ro jijo bato ba Hollanda yonga moyena jijo ezati ponga na journaliste ouais tant on a le bayo donc automatiquement on a le bana bato ba otalanga ye ngana na le babu na sorte que toujours défendre ndule na biso le loko bato azo mbaki budiki ayi bo atie oh ba komo benge grand chanteur pour vieux moko boye surtout bato ba uti ba orchestre avait une sonne na maison mère surtout bato ba uta kuna bazana idéologie biembelère au saranate donc tellement fait oui le baga donc et s'il li bato moyo que non dia danger na il paraît yo po kindaka na maison mère pozo makam siko dimension na nga ya chant na maison mère ezoate ponga na ba cantaise maintenant na fiesta na ebio demba en plus nana ba norme en plus avant na ya maison mère on a outi sous quartier latin 7 ans na quartier latin jusqu'au combien de fiesta na meli hein. Combien de chansons où les grands bazars n'ont pas de nangina zongo no na question oya maison mère to ngito zonga no on a répondre na ye wana na dimension où na uti na quartier latin et na niatisco podium ya wenge maison mère ya mo boye abeta 9 ans na Big Star abetisco 7 ans na quartier latin dimension chani ni yo imaginer et puis aipolo Zono n'habite vocal wana yo kangonde. Vocal biso nyonso to yebi même ba fan na yo ba sepela kana. Donc eza norme eza wana ya ndule na biso. Na lo baraso ba chanteur atanet bino boyemba ba likolo wana. Bino boyemba ba voana bo chonde basi. Ba mise ba mo ne basi ezolekela. Si c'est la biso na ya maison mère na mono koti. Cantaisme ya degré à chant o na ya na ngone simba te ba ko contenir na podium te. Pour ba sala tout ba katanga. Na ya wenge boy na mata podium chou batika espace na passo la chant non improviser na passo la bato ga ngonde match à Real na Barça comprendre wana bato tout batala rango to landa même na internet eleka ouais kasi tant on se comme sali action bongo n'est-ce pas pour maintenir le mouvement c'est ça ce que bon ba maintenant tene ni ba sentir quand bon ba no le ba on zo monde kofi ah maneti kofi. Donc, mon place dans comprenant que la dimension y a orchestre et tout y a Congo, c'est quartier latin. Pour batutu o baemba na mboka oyo ba imita Kofi. Na ba oyo ba la ba prêtre, ba on ba bandai masolon avant. Maintenant on vient que non civilisation Kofi le dominagi ba civilisation ba chana bango, bango tout ba mo Holanda les rambo. Yango to lingi to lo pardon. Fait tout. Pardon. Sans Kofi na nous les no donc hein? Au perdre. Pardonne-nous. Donc, na lingi to avancer. Ouais. Parce que to vandika esika moko na maison mère ozo sa lokwa ko kima parce que biso ndenge to yebeli news opelo ba maki awa oui bazwa ki yo na maison mère mais batinda ki yo pa ya musicien moko o kende susu encadrer yo lisusu pour que ozo structure à maison mère po ba yoka ki koza no bon chanteur
mais ba norme wana o bango balingaki yango zalaki na ngoti. Donc c'est ça. Donc autant que pas comme musicien parce que oyebi musicien oyo kendaka na ndako na ya mo bozo kendaka ko. Moi chante. Ngana rosa na chanteur moko to na roke na wenge pour azwa chant. Pour ngana ye na wenge bango nyonso tout ba fan na ngai. Ba musicien tout. Donc comprendre ça sans lo. Igo sente ina ok na e wapi. Kakola beta drum ma laksanga chant. Na eso degré na la na degré na lingande na rosa ba musicien wenge na 26 bango na ndola sa bango chant. Oza sir na mambolo ba bato ba otalo oza télévision. Ça yo tangu na yaki wana. Tangu na ya wana na kuta miel de son. Nakuta Watanabe, héritier, boss live, Mutsunangai. Tout nos boss live. Il pas yembra likolo. Siko, hier, zandenge maona na mutoto lo nani, o nani, garçon o nani. Migo pas dans succès soute. Nani. Tono banani. Jomo ba chezo simbate. Yebete kombo fa. Nalo ba watate, Watanabe bazana ba flair. Ferre. Ah, yo ba nolo ba ya. Ngana ba nolo ba ete yo nem to tuna pona mona mingi mingi donc ferre. Oh, na chrétien qui na betelo li solo bi la chrétien. Na chrétien mutaba tout point. Na lo baboya, te ko chaka te moni bino nde bo salaire bo bebi si faire. Faire ando e mamwa bien. E razo mamwa bien bino bo zui bo mo kumise trop, ya bo maya ya. Moi pour que c'est na chez ta tika la stationnant. Suspense nde ni faire mdabo ma carte la te. Yo ebate ndeni yo na expliquer que ba fali ba futa ba $500 ba $600 na mois et si là attend faire right aboma je na latino a signé contrat na mbongo mke donc na ba tutu ba kamo en plus ça 6 7 na ebité internet biso to yeba maramsu te ngana ba lo ba ke maramsu fo ko yo kaka donc faire lelo yo mtara oboma pena quartier latino aboma ta baby sama ouais basala ba banda ozo kita banini po ya donc auti na ba jena bango wenga na ba futa na bango ba tuté oui non on esprit on so na nga latino te ba donc na habité ko comprendre na quartier la te ba futa ba toi nga enfin na wenga on attend na yaka on na beto li solo une année 8 mois na tikala o mon esika ba mfelo pa salaire limité ngai on a qui non confirmé te na base ba ya pe ba sa ba réunion na sima podium ba solo la balela et puis bango tout bango na ba longwa ba nanga na ya yo ebiti ba tout dans la bango quand on a présence on va les bogar ba longwa ba nani ba longwa ba tout si les lo ba futa ba tuté bon quartier la terre yo zo salaire na ngamo na regretta na bi nini zo ki ngap na ya awa o yebeke maison mère we ranson de prêtre wa fula raba ngai na regretta. Pourquoi na yaki ya yo sanga orchestre album mo to beti album ni sali succès ou bien vocal ni yo bina wenge yo yembela en vocal mo wenge ya succès o ego le ganet dimension ya polo ngana chanter et ati ba vocal a pété ya ba combo ba vocal a travail na zo expliquer so tuni wata websa yo wata pas ala nga la rane za ba recherche ne mususu et dans la dimension wenge te. Merci artiste. C'est ça artiste. C'est ça topé ça non moi pose en tout cas très cher internet au bozolanda biso tolobaki ke biso ba question za biso ba réponse za ya invité na biso babi aipolo o asela bino vocal kitoko Yvette Lunda na Coco Izé, Yvette Lunda Arubu, ma grande sœur propre. J'espère que vous allez leki na yo. To panzaka nteke. Biso to lobaraka. Donc malobeza biso. Ezaka yem to répondre. Te ngaza ko boka te ngam. Wingi wana na webso. Aussi c'est question te yo katinga masolo ko boka. Yvette nani? Yvette Lunda, ma grande sœur propre. Ah, yo ga grande sœur propre ya ye mais ngate quoi. Vrai chérie ya pembe bani na vimba ba. On a femme africaine. Vraiment ba mbote belé sigo ali moi c'est chocolat net caramel na ebité quoi. Ah bon. Wenge yo sala ke na mata podium ma wenge na vibra na dimension. Va l'obité yé des gars au passolé là photo tindele ba missile. On a 20 sonné quoi. Ba tindele ba missile. Ce qu'on a c'est là ba missile on ba ya pour na prouver bango que non na pas solo on a ba missile. Pour na yaki on a fait esprit na bi ba ya ba imbara imbande ba lo ba imbara danger alors na la ba on a wenge na pas solo ba on a champ. Et Olivier devant nga bébé. So tout ni moi ça yo on a grand chanteur devant. Tikili Olivier. Oh muta lobi sa mokili da ontango mapia la kei yem ta jure élève. Na lobi ya Olivier
devant nga, c'est mon petit frère. Petit frère na chant. T'es ancien, t'es des grands chants, je lui apprendrai des choses. Tu vois? Je lui apprendrai des choses. Non, je sais que c'est réel. Tout. Surtout, il y a des Fabregas, surtout, il y a des Robinho, des dimensions chanteur, mana dimension en Saranate. Ouais, si vous avez tout, on a ce que vous avez dit, vous avez moulongo, on a l'accent mankam. L'accent Fabregas. Mais c'est mon petit frère Nachan. Mais artiste. Donc, yo batunyo so na landi bien surtout ba na maison mère ba uta na maison mère très cher internet ya zo boya bango kaka. Donc poka wera boya ki yo to po ezaki ndenge. Nga ba boya ngate. Donc hier azo boya maison mère ba bengana ki yo donc c'est ça pour bien wera boya ki. Tika. Na ya na maison nga so na mouvement ezaka so na ye na captiver public. Mutu tout autant ndule na minute so na fois à captiver. Nous na boule na sala wana te mena ya wana na dimension ya chant na nga et puis na continue na wenge ba tout ba fan na podium banda na drummer na ba musicien ba chanter e polo ba paniquer mabe na bito yo na lito yo zo ngo pete ah vraiment changwa ozo ngo pete plan na mais plan wana eza mama na ba na ba so za chanteur beta ngo 7 fois na tongo 7 fois na pourquoi so sala ngo pendant 7 mois 7 fois na tongo 7 fois na pourquoi pendant 7 mois et fongolo ba corde vocale na sala yango hasard te na sala ngo po ya apaiser ba chanteur rebelle au lozo temps ya rozwa 20 chansons ya Taboulay 20 chansons ya Pépé Calé 20 chansons ya Kester 85 chansons ya les Rambo on se comprend et puis il y a ba chansons ciblées pour bimisa ba couleur wana donc so travail vocal wana 7 fois na tongo 7 fois na pourquoi pendant 7 mois, ils ont tout travaillé à peu près dans les 800 chansons. Merci beaucoup. Tokati on a muke quand on est comme d'habitude. To vandika na maison mère te, to vandika rapona ni te mais to zobeta siko li solo na ye oyo ye lelo azana kati ya orchestre ya Papa Kofi po ya vito benge le grand mopao Quadra Koraman nenga zana kati ya orchestre na ye. Bon, to lingoto tunoka question moko. Po to ebika ke to yoka vocal moko. Vieux pe a obimisa sou banzembo te donc vieux alobaki ke ya tiki li ba musicien est-ce que ozana chance lisusu ya ko ya ba vocal ou bien ya chanson na kati ya orchestre ya Koffi Olomide non yo do lo ba via tiki va peut-être 13e apôtre mais na minute sur légende des Oya alobaki album na hier osala so album asuka parce qu'on a zo apprendre yo tiki quand on apprendre yo pour yo sala nos recherches information te pour nous no se batunerer bolongo la partie tout le monde a beaucoup bolongo la partie information est que les Rambo a sa légende et tant que la légende de la musique congolaise de la musique africaine de la musique mondiale pour ataba paf dadi ba arkeli ba nani ba toana tout oy ba s'inspirer pas Quadra ndeni oh Quadra emana ba beats et belé o esala en États-Unis est inspiré na ndule na biso parce que ce ndule na biso na exploitant ndule ya panza ba couleur ebelo ka ba gwaya pas surtout a gwaya so ye R&B o ka ba gwaya bima wana a gwaya nazali so ki ba petio na ba Shakira ba ba beta ba gwaya a gwaya c'est les Rambo donc tinyo so zoloba ngana comprendre le moko attaque journaliste na ngana expliquer album légende pourquoi pour na oloba ke batu tout na monde ba exploitaka sur musique ya Koffi Olomide donc légende des Oya chanson moro ya légende na sur Oya légende moi dimi Oya légende élégance question na biso to oroyemba na yo pardon s'il vous plaît artiste oroyemba ta oroyemba donc ba question na biso mingi ezala surtout pourquoi tozolobela sur d'abord yo moko et tota la carrière parce que to ebi on a vocal moko aipolo oyo ebimisi yo o pelelo esalaki ke okene maison mère o pelelo mutu esalaki ke lelo kombo eyeba na pe ba fanatique no bazaka na poto balanda yo et to yebi te chance mususu ezali to ezate ou soit osuki ka na vocal wana moko yo ko lo babongo na bia V a obimisa légende sur légende de l'équipe album à quartier latin Izoya
Pour batutu ba orchestre belé ba bimisa na bango album. Mais album il y a quartier la Tezoya après légende. Légende déjà boyoga élégance, légende pipi et ça. Papa ngwa soumeza. D'ailleurs dimanche au les quoi dans les gana na digital. Hein? Bolanda e bo mona e. Boyoka souma kamba lobele labino. Boyoka ke mankambu pne ali. Mankambu pne ali à danger. Les quadres à pesinga nkunga. Nkunga wana nanga na cha ba chenze belé. Pour ba che belé ba ya belé ba emba surtout ba emba ba voix mike ne basi. Ba emba na ba plan nga. Avant nimna zo emba ne plan no mazo emba mabe. Yo mo potali ayayo ayembi maembi mabe. Pourquoi zo idéologie wana na chagite? Vous comprenez? Bah signer ba plan. Il y a un moment ba comment ça net ba emba ba deuxième fois mais il y a salité. Et au sala les quadres pesi kunga. Non pas sur la kunga. Titre na benga makuta. Hein madame, vous comprenez makuta? Oui makuta la xinine. Makuta. Nezo senga makuta. Makuta ye. Babaro ba iba on papa. Merci artiste Tozoko Bakaka. Artiste pardon. Nanga na nana obabi. Hein? Nana nana obabi logo yo. Batu o lo bagi o epsa bango balo baga déjà ba pesa ba combo ba sala ka pêcher ndenge ala na bagi dans nga moins 500 balles so bogi moins 500 balles déjà na romo kotso na kati ya ba combo na kati ya champ na yembo ya royemba pour le quadre mo boaka mabanga bien que to pia ba combo le quadre boaka ba Mike Mosisi ba donc ba Jojo Mandiki Mapata Eric Alombi l'ingénieur mais bino bo pia ka ba combo ya batu na bino puna yemba rango elongo tant on a bien na liaki déjà entafuna yemba ngo puna bimisa yo. Vous comprendre? Merci artiste Tozoko Bakaka na sur Tozo qui est déjà non chité. Tozara na question moto tout na kati émission na biso oyo olinga koloba bo solo donc vérité na biso to linga vérité. Bon ça va Tozonga na wenge ata na côté ya suka. Yo zara na problème ka ya maison mère. Missile ba yo tinda nani sala ga wata kene poto. Tant ba ba missile ba pona ye peta ga missile moko wata miel na Olivier te Olivier ba kocha ete na makambo na ngana ye wana ba kocha ndeni. Bache ebo alotin mais bo alotin yana amona problème mais comme la mbinga. Ye mo mona ke bache sigo devant aipolo basa la question réponse. Bobi marque mo kotina kata kitanda na bash. Okuti siko ye mo ndolo epi o ka ba son na ege abeta batu bakao. Yo ce qu'on a monté to mike na yo en plus au travail bien te. Okutan siko na ya on a champion bani. Ya zo mataka na olemba na ebi ba chinois ne ba mataka na komba ya meta za jona déception ebi ga na sambwe. Ameki mo babilo ne aya na beta ebo wa jour wana. Donc yango mona na ba te na tika na longwe na zongi na latino po na beti dege na betel na mona ba mito benga sute. Na simba ya na beta ya dega osakana te. Et boa casser voix pendant 2 semaines à travailler raté et c'est moi-même na été Luka Makasa manga senda sika tokisa yango jina ngona melango voye fungwa so tourner boa robetolo di solo. Merci beaucoup merci Tozokoba est-ce que ezana ba musicien oyo yebi a na Congo pe baza ba grand chanteur oyo yebi bango oyo yebi okotangela biso ba komo na bango sa ata ba vocal à 2 personnes des musiciens yebi ke baza pena ba chanteur ba grand chanteur na mboko o baza lelo ba o ba kenda te e ba o baza na mupepe siko ya part batu ba kufa o ba na mupepe siko banani on ba na mupepe na yebi ke za ba monsieur belé ba na mupepe ba chaneti o sungo pe na tangi ba komo na bango nani on deux tanga non neti Fabrigaz Yeba chanenga na royemba ngote za mukieto yana dimension mike. Je peux jamais conseiller quelqu'un qui landa caché wana pour comme un grand lobby. Robino Munde. Non, surtout pas. Ce qui n'a pas conseillé que non Luka obi na rabandeng wana pour jouer moi souffler na chant, c'est normal. Ya yemba kateka bina. Yeba sala vocal moko lokwa. Te ce que ba vocal moko ngo comparant ngote. Vocal moko ngo wana zolo ba moko ko comparant ngote. Et ça va focal moko mais moko za mbinga trop moko ze konda
Moko esimbi po fe wana lobby, mais moko wana esimbi po eza na travail. Ay pour les dimensions ba vocal mo so zongi na album ba tout kala. Na lingi to avancer. Ko comparant na yango te. Na lingi to avancer. Nani? Na Seben. Iriche Watanabe. Iriche neti. Yo moko ndimi awat. Ba chana yo ya bimisa ta kala ya maison. Ah, bor mo boy. Bor mo boy. Tremblement kotina motema. Et puis goli basanti banyoso ya ba love to sala. Ngana yoko dadiri olobaki na ngai oke kasi na pesa kionzela te papa la maman na ye boyebisanga soki nazali fruit ya bolingo mai réveille mon amour ay pitié je te planté dans mon cœur oki dimension obimisaka biloko ya quartier la te soto landi bien nde balobaki eza wana ndenge yozoyokela te faut tout nasko goka nayebi ke na bato baotala biso eza bongo do quartier la tête nalobi ya ngande na boye naza perfection ya ndule ozo comprendre eloko na sao somo na zwi bord na yembe on a ba idéologie na yebi ka idéologie na ngo yango faut tout nasko gogan hein gogan ye azana bandinier mususu net ba petit wana te ba petit ba teti wana za boabu trop mais chamuki nzembango mpa azosomba fali pupa patron na minute oyo osakana te omonike wana yo ndo ozokumisa nga na lobi na eloko nga nakumisi te na olobaka ndenge mokili elobaka te meme yo misio oyebike fali aza patron te di cap la merveille minute oyo ye pena nde moto akangi mpo moto moko alingaka rankine te mpe ana bamoyen na ye misio ayembaka mpe danger nga naloba na nga sute mpo ya lobi nyonso deja te tobi mwa chan na ye esalaka mwa bien parmi les chanteurs en beaucoup. Yo luka chamoko oyo yebi ya ye. Namoni c'est que artiste à travail. Ye auta à école moko na yo. Luka nzembu moko ya dikap. Yo linga ngana luka. Yo atake yo musicien ngako. Yo po linga no pe falite atokumisi wana ezaka na marque flatterie po ta chamoko zo ebate. Yo yembelanga. Ngana kumisi biso tozaka mutu ya mutu te. Ngaka yo journaliste ngana chanteur ngafuna yembaka yo yembelanga chankou ya falile. Ngana ro yemba cha falite po na musicien te. Ngana za mopanzi sango. Donc naza wana te pona koyemba banzela ngana bi banzela yo lobaka noka makambu ndenge batu balobaka Claudia la ndeni Claudia ba Claudia Sasua yemba ba Claudia Sasua nabi ba Smack nabi banze monebele esko ngana tuni yo na oyebi Smack ya ndeni yo comment dans on comprendre artiste alingi ndeko yemba banze ba falite il de Campo du Cap la Merveille c'est un grand chanteur aza muto a travaillé pour na pembena le quoi d'accord amane et puis azoa pna et le romo boy à côté ça na kati ya matière brand na ye aza mutu moko bo azo menendule na biso ndenge pna quadra ko ramana lingara mwa na ya memango vous comprendre c'est ça vous comprendre mambolo donc so yogi ba album bimé belé au sentir que du Cap la Merveille plan na ye dans la dimension moko boy vous comprendre wana pena na beke fo yeba teza te yo yeba ke funa yeba ngo eza po eza bongo po ba misusu yo doloba pe na fala ina yeba na zo yeba na ngango te monika o na zo biso ngana yeba boy na ngako tuno ya faire po to yo zonga susu na exa le roi polémique bo biso polémique ya faire po ko tuna nonga na ko expliquer bo so na expliquer ya fali ya faire na expliquer mabe na ko expliquer ka ndenge na zo sentir ngai na yo kana so webi ba chan fali mais est-ce que mopanzi sango rozanga yo kanga ngana za nga so ina yebi yango na oyeba na ngango pete c'est ça question na biso ndezaki yango wana donc c'est mieux que oyeba te bor mo boye bafana na ngai n'époque sala moisa la reine de Saba n'époque l'ifara komi bafana histoire d'amour c'est qui pour Monique oyebi oyo donc te laxi vena que tant na zo ko obimisa ba timbre kaka ya na bia sa ya fali nyonso obeta ngana yo kango ka quartier la terre na yebite mutamela confine ti fali da na yebite oyepa kina mwa likolo akina ba world music te net baba fan na world music yo bino bolobaka na soki world na ghetto mais bino mo ba mise ba bolobaka omonika yo zo ba makambo ba tu balobaka oyo zo lobezani ngana yo ka oyo zo lo world to mona ke komo beta so yembi ba fan na ngai n'époque sala moisa la reine de Saba eza rythme nana eza siko nini world eza lini
Tala rythme. On est à rumba simple. Mais rumba mo ba pesa mo ba bilo. Et l'autre bino ezangi bino yango wana. Banane. Bino ba mission na biso boza art. Banane yango zo banga. Bilo ezangi bino. Po bino boza na chacho. Ah. Tout ça se passe en chacho. Nde tolobaka tout na ndule se fiesta. So yemi fiesta te chano e kangate. Bamsu ba parce que fiesta azarma. So koti chacho te na style e zoate. Mais bamsu ba koti sango pas zarma. Ayebi ni makamba sala te. Zo comprendre? Maka mutu mo azana kindo ki inconscient. Azo yemba mais ayebi ni makamba zo yemba te. Tu vois? Di cap savané de pichu. Carré. Ya ça. Faire ça va mais faut bosser trop. Merci Ferré Gola. Balobi bosser trop. A bosser trop. Wa yebi no yemba te na façon wana. Oh, il doit yogi mawande dans le bongo. Et ça lui passe. Et ça linga passe tenga za nga mo pandisa ngona za nga pona. Biso tozo défendre ndule ya Congo. Ferro ba yebi grand chanteur. Au monisco ko yebo boyeba yango ebomi Ferré pas comme nenga za wana. Ah Ferré. Azo imba sou bien te. Chani ya Ferré. Uyozo yo kango susu, ezo captiver lito ya mutu. Ferré balobi travailler les sous encore, travailler peno yeba. Ferré cher de Paul mon frère travailler chant. Au monument des ans no betayi na latino, travailler sous na dimension. Nene roza cours kuna. Ouais, cours ya roza mazo ki bien te pour na 2 ans na ba 6 ans ba 9 ans net ba fali wana na éviter beaucoup kanate quoi. Merci, merci très cher internet bozolanda biso artiste mbanga ya rosarana te toujours yé avandi kaka donc mbanga loko atalaka mona quadraco raman mopa o mokonzi aza pembeni na ye donc mbanga kaka donc loko avena bango mo azaka mbanga bio o benga le quadraco raman mbanga to lo ba makambo eza bo solo neti o ngana lo ba oyo eza ka bo solo na habité pour peut-être ba jour où je travaille vraiment beaucoup. Talaka na m'investir dans makuta nana pour sa chanson et puis ça va tout les sons et puis ça va tout conseil et faire expliquer ba tout que faut ba yemba na mo ba norme net au travail conseil ni no ko pesa poto chiter hein conseil ni no ko pesa ba na maison mère ba mission maison mère surtout ba ici yo ke ka maison mère ngam na mta quartier la terre les rambo on a quartier la terre lycée boye ba na soute ba kombo ba ni soute par yong douleur mususu et ba omba oyebi omba te na chanteur na so moi sinani Cindy maman présidente yo benga ke bongo wana mama na kunganer ya osarana te grand chanteur à dimension osarana te te baya bali omba déjà tant on a la wana e par la kaka bosaka fort maya se ali Fabrice Maela Lindalala conseil na maison moni yenda zolo bona pesa bino conseil ba misa ya nino maison mère wenge maison faut beau travail pour dire au monde nous les aventure te que veut azana succès na e bino bosana bozo diembelo zo emba mabe mais ozo sala tout ozala wana batu ba mona yo défendre ndule na biso batebele bando beta ba brique ba e wenge batebele bala ba receveur ba e wenge na ebité donc bobongisa chant pour dimension ya chant. Merci beaucoup artiste. Merci vraiment. Non, na sécurité mais na moni conseil déjà ya ngwane koti. Donc bana maison mère artiste MC Bino conseil apesi bino boyemba kunga ba ve ba yemba ya osarana te. Wana to ye. Biso ba jeune ototikali. Mon lelo ba misusu alongo ewenge akia meki ameka ba rumba we batu bazoboya na bango. Abeta rumba ba boy balingi koyoka te. Seben ba doit vite lembi kobina. Foyemba. Bayemba bozo soité décalé. Tu vois? Décalé. Merci. Donc toi ça peut ba petit ba décalé. Toi non na ba dédicace, toi qui na ba dédicace parce que tozi moi minute belé, toi qui na ba dédicace ben monsieur Silité, to royambela bino so artiste na bino boyo kaye. Bande ko za na ngonga te za yende mdakati. Nga na kati te. Na opesa mbote. Eric Mandala, hein? Ndeko ya Kakato Mandala, ndeko ya Willy Mandala. Na pesi bino mbote sika boali, Jojo Mandiki Mapata. Gode Kayanda na Lusaka. Shentemba Kayembe. Le Quadraco Raman Songa Mbeli Papa na Didiston Nike, Del Pirlo Mourinho, Saint James Rolls, patron ya musique. Mukonza ba nuance
na ebi na ngo to comparer na mama banzembo quoi. Bo soki déjà bord na bino obo oyo kamela mikolo élégance. Élégance komisanga ta birono. Petit a confiance oya memela kayo sak. Mama o secours élégance sokia talingai. Na mwana moke ba memaka na l'école. Na des tartines au pain au chocolat, na cartable, élégance. Merci artiste. Merci beaucoup, merci Toti que la yona suka au sel la biso moi kunga. Donc na mona pa yagi na mutuna betela ke moi sima. Donc boroyo ka bango na suka baroye me la biso pa vato ka bwana bango mendenge ka tolobaka bomo mesano bandeko o bolanda ka biso na internet bandeko bolanda ka biso na chaîne na biso Vie Nouvelle Média. Eza chaîne oyo et bino makambo eza chaîne oyo ezoluka ke bino bozwa ba information ya kitoko pe mopanzi sango wa bino pe molobeli wa bino oyo azali boso na bino aji ya rubu kisisi na ruganga almutaba almukaye mchinja chinja almutak. Donc muto ayebi donc naza na ozala donc naza on a pona bino donc botika la rosa décité na émission bokomona ba artiste ya danger lokwa lelo pe bozaki na artiste à danger. Bokomona pe ya danger koleka o pe ba osala musana ba on a kozanga te ko pesa ba merci et pas ya mon boss donc talaka mokonzi donc ye mo mokonzi ogi isa mungu donc mukolo masolo donc mukolo cheno o ya simba makambo yo pe o mutazo salake makambo pesa ma na pesi yo ba mbote belé esika yo za na mboka Belgique donc na pesi yo ba mbote belé na pesi mbote na Yvette Lunda Arubu ma grande sœur propre ba mbote na oya ngoyo na mboka France na pesi mbote na Coco Izé mon beau-frère donc on a pe na beau-frère na nga ya maître donc mutasi sa ba dame nyonso ya judo donc yé donc yé ba j'étais Guy Basket mokonza de commune donc mokonza de saison Babi Kachala ndeko ya Vini Kachala Guy Basket 5 étoiles Guy Basket donc Guy Basket talarara donc bana mabele Curious Nogaël Amani oui totiki et place ya artiste na biso apanzela biso moi Nogaël Mambo Nogaël Amani Lushombo donc moi na mama Zefi moi na bulungu ya propre mobala poil lebele azana mboka États-Unis wana bozoka artiste na bino amour ne komi sous naye amour ne komi okanganga ana nemba kite qu'un jour na boka ki vraiment kolinga moto lolengo yo kotinga motema otika ta virete lingo esangelo yo bato nyonso bata permis baleka baso ya mabati bakale pourquoi okaninga ye nazali nini ye